Eh, Bandeko, mais makambo eza grave. Eh, bana mibali baza ndenge nini? Basala bino ndenge nini? Plaisir oyo bino boyokaka, na ndimi te biso basi toyokaka yango. Parce que papa oyo mpenza oza kitoko boye, papa oza na mwasi avanda bamakango akote, papa osalaka na Monusco, papa Gabi, yoka kosala partouze na bafille ya saleté na molili. Yaya, ntango bafilme bango, mais grave. Eh, bafille bamakwanza, bamosusu mabele nyonso elemba. Donc nazoyeba te, bino mpe bafille bosala partouze, bandeko, bobongisa ata banzoto na bino te. Baninga bakenda, basali ta mwa chirurgie ya plastique, otie ta mabele ya bien, libumu bakati yo, eh, otie mwa tioko ya kitoko mpe na se kuna ebimi mpe mwa soin. Osala mosala, eza nzoto na osalela yango mosala te, mama. Eh, koma oteka eloko asali te boye, yango bokoma kaka baboma mwinda, baboma mwinda. Ale yo papa mbinga boye, mobali kitoko boye, 51 ans, oke kokufa na lie ya mosala ya kindumba. Moninga no papa Wemba akufaki na place ya miziki, yo oke kokufa na lie ya kindumba. Tala ndenge olali sikoyo. Mama bana alela obi alela te, akoloba na bana nini? Réseau sociaux mpe ese topanzi, TikTok bayambi biso mpe na YouTube totie. Bandeko na nga, bandeko mibali, papa yo ozalaki ono kozwa ata basi no mibale, okozala na de babord, trois babord na yo. Pourquoi okende kosala babêtises? Tala ndenge oke kufa, babeti yo. Bandeko na nga, vraiment osali soni, papa Gabi. Nayebi te so bafamille na yo baoloba nini, nayebi te so bakolela yo ndenge nini. Jour corps no kobima na cinquantenaire, toyebi te tokosuka wapi. Mponi oyokisi biso soni boye, hein? Vraiment, basi baolukama mibali. Ale, oke kufa nokaa ndenge wana, papa, ofele kaka boye, hein? Te, osali makambo ezalaka te. Alors bino bato oyo botikali wana, oyo bozokende na soirée wana, bakobenga yango soki soirée, soki surprise, soki soirée de nini wana, soirée de rêve, bokokende korêver kuna et puis bokoyeba. Merci basoda, bosali nde mabe mpona bobeti. Bofale pa bobeta bango, mais nde bodéshabillaki bafille wana. Bosali bien mpona bapapa bamonake bana basi wana. Tala nde bazalaka sali te. Biso bamama ndako tozobunda kozala propre, m nyonso. Bino bokelekisa nzoto na basi ya basali te. Abon atande ya salut.